Bonjour la famille. Professionnalisme et affaires égaux la lilo eza komonana. Bino batu bolobaka, faire eza professionnel été vidéo na bino yango. Bino batu bo kumisaka fali ki eza professionnel. Na bailoko amike mike na kolakisa bino ki faire égaux la eza likolo makasi par rapport à fali côté organisation. Professionnel bien sûr. Na pesi bino tu bambote bo boza kolananga. Nabike bo se plan émission oyo oyo ko se plan émission te en tout cas je ne suis pas là pour na ko flatter bino na ko lobaka ka bo solo ba vérité ko tika la toujours vérité yango na singa kana bino toujours place ya ba analyse objectif ya ngoyo stade de martyr a fallu pour peza wapi dans un mois kaka le 24 juin ti na suka ya juillet. To moni concert a fait rigola directement eza sur ba réseaux sociaux nyos. Ba plateforme nyos. Concert bien travaillé, bien traité, fait rigola pese le biso yango. To mona Zenith a fait rigola même chose. Si kamuto bolo bakazan organisation. Wapi yaye. Eloko simple oyo kaka simple concert a pamba. Moutouazu ba image, a kole ba image a travail ango a pesibiso. Na ki lelo yo, je veux commencer à vous dire des réalités et des vérités que vous ne voulez pas avaler. Na ki lelo, faire égaux est devenu plus populaire que Fally Ipupa. Na ki lelo, faire est devenu plus suivi que Fally Ipupa. Soy botali, Fally Ipupa na ba visibilité na ye, lelo visibilité a Fally Ipupa e komi na baisse, ezo kita makasi, eza neti avyo o eza kukweya. Bota si ka visibilité a fere depuis le 24 juin. Visibilité a fere ezo mata, se komi o e komi vitesse a fize, ezo kende likolo makasi. Fere gola a fe konetre monda tje rumba, bota la publique. Communion à public a fallu pour pas na jour à ouverture ya francophonie na fermeture spectacle à faire égaux communion aux alaki entre fallu na bafani à faire bota la différence fallu azalaki ko obligé ko forcer batuba yemba aza ko forcer batuba tombola maboko bota la sika spectacle à faire égaux sans inviter batuba yemba. Sans éviter batuba tombola maboko, les gens criaient, les gens basé ko réciter banzembo ya faire rigola. Bino batu bolo bakafela za kana banzembo, banzembo yebana te, banzembo neza inkoni. Boyoka ki ba cri na stade, ezalaki neti wenze moko boy batu bazako yemba. Surtout vidéo eza pona bino ba we bolo bakafela za inférieur. Bota la public e o ezalaki ko yemba banzembo ya faire. Bino ba soit disa fere asila banzembo ya fere beta makate lelo bondimike banzembo ya fere kota batutina mikuwa soit disa banzembo ya kilelo esala kajar fere na banzembo na ba original wana banzembo o ezanga pollution ba hygiene ya generation nyos bazo yemba yango batu bazalaki na ba stade wana. So botali bien ezalaki age entre age ya 15 na ba 30 ans de batu bazalaki wana. Banzembo boza koloba. Ezandi banzembo système ya kala. Ezo eyembisi stade mobimba. Stade mobimba. Banzembo boza koloba ya kisika. E decevoir batu na stade. Banzembo ya fali e decevoir batu. Batu baza koyemba banzembo parce que eyebani mais aza na capacité ya ko tremousser ya ko faire big ya ko binisa batu fallait za nangote me faire nanu un a koti faso a kote la kikaka batu bandi ko ganga na mutu na biso nani soki kindingu wana muze kindingu spectacle na kaka boy ezalaki déjà récite tala ndenge na mindele baza ko loba kombo ya ya muze kindingu ba commentateur ya journée wana baza koloba makambu oyo batikala jamais koloba na makambu ya Fally Ipupa na ouverture. Sika côté organisation, organisation bino bolingeza la ndenge nini? Pona bino organisation ya bien, il faut mutoza la akoma lokola Fally, c'est ça organisation, c'est lo bino. Pona bino organisation ya bien, il faut mutu alukisa ba visibilité.
Mais vraie organisation, eza makambu faire auti ko sala, à s'organiser nani producteur azati. Producteur azati, mais à réussir ko tondi sabatu na stade ko leka fali. Malgré ba fan ya fali, malgré ba producteur ya fali, malgré bilobela ba Zakari, malgré ba communicateur nyoso ya Congo o ba chaîne nyoso ya YouTube ya Congo ba zalaka wana, ba soutenir fali makasi, malgré ça atondi sa ki stade te. Bosika mutu oyo ba media ba kubanda deja ko combattre ko konini ko boudé ko ndimata ki akosala makambu. Sans media, sans sponsor, mais à Betty, spectacle a bien collé comme tu as sponsor, a yembi bien collé comme tu as sponsor, a présenté musique n'a bien collé comme sponsor, a bandi koyemba na moi collé comme tu as sponsor, a continué à boutou, a silici, a tondi si stade collé comme tu as ma, mutu anani, mutu as sponsor, et puis boza kolo bazan organisation te. Et puis boza kolo bazan organisation, bat mutu lokola ba Frank et Musoke Mumbaya, en tout cas, na za desi na ma, na soit disa botange la classe ya YouTube, ya nini ya ki journalisme. Mais biso ba tuto yaki na biso kaka boye, tozo lo ba makambu, oh, bino bozo koka kolo bate. Ba franche, ba freche na ba Frank, oza la Frank vraiment boye loko la nga, oza incapable, oza la bongo, parce que ti ya, ti te penché sur quelqu'un. Mais le lo fou bon di make, match ezala kanata nango lelo premier mita muta ko gagner akiko ko tsabi deuxième mita pe mutu musa ki ko ya a changer babani ba donner a bouleverser ba donner nde makamtoza ko mona na kilelo nazolo balobite nazolo na kilelo tamu supe lobby o ezala ko ya ezala mutu mususu mais na kilelo c'est faire qui est en train de dominer l'actualité à Congo. Toko ki jamais kolobela deux trois musiciens sa combo ya faire gola eya eleka na mitu na biso, c'est impossible. Si kabino boloba kazala kan organisation te au lieu bo continuer koloba azana organisation te botala batu basala ki organisation ya stade de martyr wana eloko toki ko bokso ki bolingi koloba likamoko très important bonga koloba sika boye zela na fungo la bino matoi loko la faire azimu pepe ya sika. Loko la fere, azui ela ya sika, akomiko perse ko le kafali, a garde ela wana. Soki, eza na mwaye na minicho a profite ko zwa manager ya libanda, se le moment, wana de fala ki boloba. Manager ya libanda na minicho yo, paske fere gola za, ala ine ya aktualite nyoso ya Congo, fere gola za wana. Mutu wa yembi ba prezida ba boye ko kende, eza la ki deja ba tare, président boy ko longwazo ngandaku malingia yo ka fere gola parce que azana posa ata la différence o baba fane balobelaka ezana parce que président la ki na ouverture ayoka ki fali il fallait ki pe ayoka fere posi kasa la yemoko lecture na ye il fallait ki président ba na batu o yo bazala ki na suka batal basala sika lecture nani muto ayembi koleka muninga parce que ce to bandiko lobela voix parce que na stade za iko yemba. Parce que les musiciens chantent. Elle va aller koyemba. Nani mutoze ko dominer côté voix. Faire muta dominer côté voix. Elle va aller koyemba. Nani mutu pona eza musique. Musique eza koya na spectacle. Nani mutoza la ki spectacle ko le kamuninga. Elle va aller koyemba. Koyemba kende na musique. Banani va aller ki na orchestre. Musique pende za ko beta ya bien. Eza fait rigola. Parce que fallait za ki na musicien te za la ki playback. Sika nani mutu azalaki na korale ya bien korale penda boyoki korale batu nyoso bazalaki na kati ya stade na ba eba contre fere gola bango mo bazai kolobake fere azai koyembo ndire CD baze batu bazai fere azai ko improviser makambo misusu nde bazo ko pre bazo yebake eza CD te eza fere sika bino ba oyu bozalaki te bokende kite mais juste pona ko sepele sa fali bolingi bokosa batu na réseaux sociaux. Mais je vous dis la vérité. La vérité, la vérité et la vérité. Bolinga bolinga te na kacha mite manabino. Boyebi makambu fera sali. Bolinga bolinga te babomba kamwinda te. Boyebi vérité ke fere gola a bombarda ki fali makasi na spectacle. A bombarda ki fali makasi na voix. A bombarda ki fali makasi kote orchestration.
tout se justifie à côté. Ce qui est bon, il faut le féliciter. Ce qui est mauvais, il faut pas koloba parce que fallait na kilelo, il faut aller baké. Ce qui a bongisi ba jena yete akosuka mabe. Na minute yo faire mutaza ko dominer. Pourquoi bozo ko s'agiter? Pourquoi bozo se pelater na ba valeur kaka artistique ya faire? Pourquoi bozo se pelater? Ce qui a sali bien, aza congolais, c'est le Congo qui gagne. Batu batali faire na monde entier. Ba yebi ki aza congolais, musicien ya Congo. Yo congolais ce kozo ko boya congolais muninga. Ngana ko boya na nga fali parce que ayemba ki biyembela. Na ko boya fali parce que ayemba ki na ba autotune. Musique Eza musique, soko ke na studio, bako sali sayo. Mais elle yon na place publique boy. Prouvez biso ke oza capable ko reproduire banzembo na yo. Prouvez biso ke oza capable, penda ke banzembo na yo mouto yemba ki. Mais soki fali aza incapable ko reproduire banzembo o yemo ko aza ko yemba. Soki fali aza incapable, ya ko prouve na monde ke yende numéro 1. Soki fali aza incapable ko prouve na batu ke yende penda mouyembi ya solo. Bolingis kato salanini. Eloko tomoni, tomoni ki a échoué. Eloko tomoni, tomoni a yembi biente. Eloko tomoni, toyoki ba autotune. Mais pa ya fere, toyoki koyemba naturel. Toyoki orchestration ya bien, toyoki ba voko ya bien. Pourquoi to félicité te mouto omo, to tomoni ki a excellé, a réussir mission. Pourquoi bozoli nga ko kaché eloko wana. O Gilma loba kite. So ki pe bolingi na bino ko partage te itali bino. So pe bolingi ko like video te itali bino. So pe bolingi ko sabone te za par na bino. Melo na osenga na bino toujours. Na le ekilelo za ya pamba. So ki o sabone za grati. So ki o komante za grati. So ki o partage za grati. So ki po sabone za grati. O na loba ki mabe. Na lobi mabe te. To mwana nikaka na video ko landa. Ezanga mtu na bino Gilma. Simuyomba batoto yote. Ciao.